kwanga na banda ko ebisa yo kotala kasima te soko tali sima okomo na Félix na Kabila bazo saka na ba diamant na ba or bazo bina tourna biso e tolia na biso e ah murumba utiki faulu na nani utiki la mukala nani olandi kwanga olandi nakala matamba ekosi yo omuno tali sima mbalebele na zoe bisa kotala kasima te soko tali sima okomona Kabila bazo binana na Félix bazo bazo sakana na mbongo wa Congo bazo parola na nzoto bango mibale bazo benga na bakongo shina rambo fashi beton shina rambo fashi beton eh bazo bina na mbongo wa Congo yo tali sima ululi ukomeke kwa mungwa isili ah mumba utiki kwanga ulandi be kwanga utiki kombana nani utiki la mukana nani muninga na murumba mumba kei alandi matamba bala Kinshasa biso nyoso balingi batumbo la biso boyoki bozala chempo lobby to kutana na palais de justice to panzanteke toke ko yamba motote toke ko accompagner leader na biso o balingi ba sakana na ye bango bango ata Félix a pakolinien azaka ka fati beton ata chemise azaka pasuka bakomi kulata bongo bongo ya bino ba sakana na ye ba fwa ba fwa ba chala ba chala lobby biso nyonso bampangi ya main bakomba ziyama benu bo tudengana ku palais de la justice benu bo beku tusekinina bawe tidi yambu bamfafila wa mutu ngwa wakangwanga fati beton fati beton betu wetu fayulu tusekinina benu bo tudengana ku palais de la justice bangwa shina munu bampangi ya munu bafwa bafwa bashala bashala balingi ba meka balingi ba meka me na sengi na yo Félix Tshilombo tala makambo ya basala ezala likambo oyo ilinga koleka na mboko nzamba sungi biso bino bolingi bo lukango bongo so ba chef Félix miza na kizita biso nani biso tali biso nani ba mbalongo la Félix tali biso nani tambo mwamba ko mi prese tali biso la nini omoni ba lokoso bon moni pena bo zui pouvoir ya ngwana pouvoir en koukou ya koukou bino bo mo mema bato outrage au chef de l'état tala biso to mesana na ngo grand guerrier kingunza kya kingunza kingunza kya kimbangu kingunza kya fayulu kingunza kya kimbangu kya mbumba Philippe to ngito telema tala ne bo komisi ba Congo e kombilanga na bino tongo bo bengi alo atu envoie 100 000 dollars à Tindi. Allô, à tout, envoie 10 véhicules à Tindi. Bozo sakana. Bozo sakana. Fayolo la bozo sakana na ya, bozo sakana la fa. Bisonde, ba général la mouka. Lini rouge à la mouka, Daniel Saf. Nanda lo bango banda kala. Leader na mboko yo. Bobe nganga leader d'intermédiaire. Mouke ba ya longwe loko la communicateur à la mouka. Déception pour na Daniel Safou. Ali ata ipona komba ya lamuka azali susute babengi yango débouchage wale tali bisote azalaki muninga na bitumba mais faut reconnaître qu'azali député provincial dans l'ordre sociologique c'est un leader mineur Daniel Safou azali leader majeur ce qui basa taka ki na ba leader majeur tonga tous à la dessus mais ndeti bake bazu bangola mike mike batiki banjoku hein fumukimbanga lobaki boko bunda bitumba ona sanda bitumba boko bunda mingi bako kufa ebele bako somba bango lokola makaya lokola mapa yo muni tele basomba bango Kabila bali ko somba na mtadi boso sami badi banga asombi aya sombi nani Tshibala aya sombi IDPS aya sombi Félix Yemoko pour la nitoka soli pour lo bango to kana pas na mutema ti ti a bradé la lutte to no tambola na nzela objectif na zakinini obtenir le changement. Le changement, par définition, c'était mettre Kabila à côté. Il n'a pas un pouvoir politique. Na kamora batwa, papa Félix Tshisounga Biso, il n'a pas un pouvoir politique.
deux ans yango zéro. Balobi Fayulu. Zéro papa zéro. Fayulu a soutien à FCC a zéro kako et cette fête. Eh Fayulu a soutien peuple. Ceux qui Fayulu a qui n'a besoin à FCC Fayulu a ngaozala président de la République. Yango na FCC nous mboka gama lobati. Hein? Mkonzi na bango. Alobati. Nous devons respecter cet homme là. Il a refusé et le pouvoir et l'argent. Nous lui devons respect et considération. Paul Kagame. Ce qui est mouto, aux une patte, on va dire, finira Fayulu. Mitalio. Parce que, au moins, mouto, ce qui est la malédiction, c'est là. Banganganza, mais va s'arrêter la mamoute. Babanda qui dit, bonsoir, Ambongo. Ambongo a sungi biso. Et si quand on combine les églises et santo catholico, papa cardinal Ambongo a sungi biso. Ozola nangai, metoy ko lamba na tongo batu ba komiko finga Ambongo. Ba fandika kalate ba komiko finga même papa Simon. Mais mboka nino tonto zo mababe. Ni tonto la kisana bana na biso ba royal lobby. Lokoso. Lokoso onyo so bozo mona lokoso. Yozo kate elongo mamba Kongo komo mamboka. Ongai $30 nangai. Ongai $10 nangai. O batine la ngalo. Bi yoka ka mamba Ambongo. Hein? Madia. Makamba Ambongo kaka. Hein? Est-ce que vous avez dit ça? Naba, baya na biso, lobiso ba fayulu bazate za biso. Ce qui bambe ba bazate za biso. Biso to talisa bana na biso ni. Lokoso. Lokoso.